Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la canon hein, ba mbote partout place bozami. Na profite encore na pesa mbote na mon boss, mon patron papa Sibu Mutombo depuis Allemagne mbote na yo papa. Pourquoi pas na Georges Djunga otete la queue mafumbe mbote na yo na maman Madongo ma la patrona ma maman chérie mbote na yo. Lelo toujours Darling Love na émission na vous avez droit de savoir. Lelo na vous avez droit de savoir naza na momesano toujours na maman José. Lelo vraiment bato babengaki balingaki bayeba moto akoki kosala choix ya malamu na mwasi ndenge nini. Lokola maman José a explikaka bien, azalaka clair. Lelo vraiment tokosolola sujet oyo na maman José. Bentiti masoko okoki kofongola balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona maman José oyo naza na ye lelo na plateau, tokosolola na ye sujet na biso mpona ya lelo. Bonsoir maman José. Bonsoir maman Darling. Mona oyo ya liboso na ba fan tour balingaka maman José. En tout cas napesi bandeko na ngai ya Congo Check Check bango nyonso, napesi bango mbote. Napesi maman Hortense na Londres, femme sage bâtit sa maison. En tout cas balandi na biso na France, baoyo nyonso bakomelaka biso na Italie, mokanya wa mokanya mwana mama na ngai, famille na ngai libota mobimba, mama Ebengo Liseka Lioni, napesi ye mbote na Allemagne, précisément na Bonn, mwana ya mama na ngai. Naza na esengo ya koloba bongo mpona libota na biso monene. En tout cas biso nyonso na bino na biso toza libota moko. Merci beaucoup maman José. Bato babengaki balobi maman José vraiment ayebaka koyanola mituna bien. Moto akoki kosala choix ya mwasi ndenge nini? Soki okoki koexplike na balandi. Nayebi te mama Darling, bato ebele baza na lolenge basalaka choix. Moto mosusu omoni akoki koloba ke lokola papa moko atindelaka baboti na ye maloba balukela ye mwasi na mboka. Alobi nalingi mwasi azala pembe, azala na songe, na zolo ezala songe, mwasi wana azala na nzela ya mino, mwasi wana azala molai, azala na taille. En tout cas bato nyonso na mboka bazwi mokanda wana, bato baseki, balobi mwasi aboye biso tokozwa ye wapi? Mwasi makambo ebele boye, lolenge ye asepeli. Mosusu awa omoni nalingi mwasi azala moke me mwa mabele ezala minene. Mosusu nalingi mwasi azala mokuse, mabele moke. Bato na bato mama baza na lolenge ebele oyo basalaka choix na bango. Mosusu ke nalingi mwasi atanga mingi, mosusu nga nalingi mwasi oyo atanga mingi te. C'est que eza makambo ebele oyo bato basepelaka na kopona lolenge ya basi. Par rapport ya sujet na biso tozolobela lelo maman José, mobali akoki koyeba ndenge nini mwasi oyo aza na ezaleli malamu? Ngai choix ya solo nano namona te motu moko alobaki mama ngai mpe nazoluka mwasi, me mwasi oyo ngai nazoluka, nazoluka mwasi ezaleli malamu te. Okomona motu nyonso aza kaka nazoluka mwasi azala pembe. Mingimingi bino ba darlinga pembe wana bozobomisa bato. Nalingi kaka azala pembe, nalingi azala na taille, taille wana nayebi te taille yango ezalaka soki nini, nalingi azala na mabele boye. Omoni moto akopesa biloko wana kaka oyo ngai nauti koloba. Me ngai José nayebi ke moto oyo ayebi kopona malamu, il faut aluka mwasi azala na caractère ya malamu. Caractère ya malamu ekopesa oyo chance, ekopesa ye esengo ya ovivre na pembe wana malamu, ovivre na tai wana malamu, ozala l'aise na oyo nyonso ozoluka wana. Par exemple yo ozoloba ke nazoluka mwasi kaka oyo aza na tai. Mwasi akoki koya na tai wana, azwi kaka se mitai wana ebebi, okoboya yo to okovanda na ye. Mosusu ayaka moke, akomi kaka na libala wana aye monene. Mosusu azalaka mabele mike, mabele aboti kaka mwana, tala libele, tala libele. Sikoyo yo okosala nini? Okoboya ye? Bandeko balandi ngai, choix oyo ngai nazoyebisa bino lelo eza ezaleli ya malamu. Bible elobi ke nani oyo akozwa mwasi ya malamu. Ntango ozokende mpo oyeba ke mwasi ya malamu, alobi mwasi oyo azalaka na respect na mobali na ye, meme batravailleur na ye, meme bato oyo nyonso baza tout entour ya mobali na ye, nde mwasi malamu. Oyo bino bokendaka, oyo nazoluka eboyi, oyo nazoluka boyi, boyebi shwa te. Oyo atanga mingi ya solo ezali malamu, atangi mingi. Ntango atangi, yebisa maloba atangi, atangi mpo na kovanda na libala, atangi mpo na kosala mosala koluka. Mama José, na kati yo te, lelo ekoma mobali mpo abala mwasi fo azala na niveau d'étude moko eza likolo. So ezaki ya suka na baekole secondaire, omona mpela mobali mosusu azoboya, obien famille ya mobali wana bazoboya, okake aza mwasi ya niveau na yo te. Combien balicencie babala awa mama? Tozomona mabala ezokufa. Classe azotanga wana, azotanga kovanda na libala te, azotanga mpo asala. Akoki kotanga ya naza science infirmière, azotanga mpo atuba bato tonga, atraite bana, atangi mpo avandela yo na libala malamu te. Biloko wana eza biloko eza bokeseni. Tozozonga moke na baparent oyo baboti biso. Lelo tozomona motu nyonso na bana aza kaka na français na bana, me toyebi baparent oyo baboti biso, bamama ebele batangaka te, bapapa nde bazali kopesa bango chance batanga. Bamama bamosusu bayendi bana 13 ans, 14 ans, 15 ans, atanga na ye te, me na kati na ye abota bato baingénieur, abota badocteur, akolisi bana na ye wana malamu, bana nyonso babala, bana nyonso baza bien, azotosa mobali na ye. Omoni mwana asali likambo, e, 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 bolukela ngai likambo epa papa na bino te, ngai nalingi na ngai baproblème te. Tata na bino soki aye koyoka likambo ekokoma ya ngai. Omoni papa wana aza licencie te, atangi kaka ndenge baza kotanga kala, basukisi ata na 4 ans. Omoni papa wana aza mayele, omoni papa azoya wana, mwana nyonso avandi na sika na ye, discipline kaka ya mayele na ye ya bonzambe. Nzambe oyo asalaka mokili oyo atanga te. Toyebi place balobi ke Jésus Christ azalaki na ekole te. Tomoni kaka asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye. Moto akoki kotanga, ezali malamu, azotanga mpo na mosala, atangi mpo na kovanda na libala te. Bandeko, biloko wana ezali mibale, baprepare ye mpo na azvanda na libala te. Yo ozosala choix, luka mwasi ya malamu. Ata bapesi yo mwasi ya malamu, asuki na ekole ya se, yo ozali muntu oyo kobongisa. Eza lokola bapesi yo eloko eza na forme te, ntango ezoya na maboko na yo, yo moko bandi kopesa yango forme. Ndenge bato oyo basalaka bakongo, basalaka bapau, basalaka bakupukupu, bazalaka na mabende eza na forme te. Ntango azozwa libende wana, atie yango na moto, eteli rouge, azwi marton, abandi kobeta, nde abimisi kongo, bamama basombi, abimisi pau, kupukupu, biloko nyonso oyo akobimisa. Nde mwasi bongo bapesi yo mpo yo obongisa na lolenge oyo yo osepeli. Okoki kobala mwasi atanga te, oza na posa mwasi ata akotanga, okozongisa. Toza na ebele aza na libala, azotanga, ozotangisa ye, azotanga sikoyo classe, yo ozotangisa, aza ayebi makambo ya libala, azotanga classe mpo asala mosala, mpo azala bien na bakamarade na yo na lolenge oyo oyo olingi. Okoki kobala mwasi aza mwindu, olobi te ngai nalingi pembe. Papa, une semaine eza moke, jaune oyo okozala nango na motu te, akomi bien lilala nsima, obongisi na lolenge oyo yo omoni. Okobala mwasi aza na tolo moke, yo moko omoni aboti bana, yo mpe ntango ozobeta nzango na kofimba, okosimbasimba wana, omoni motu wana tolo eye monene. Nyonso okoki kosala yango lolenge olingi, me ya motuya mwasi azala mwasi mpenza ya libala. Ndenge toza boye, eza na bato oyo balingi basi ya libala, na oyo mpe akoki kokoka libala yango te. Moto atangi, asilisi diplôme d'état, aza graduat licence, aza na motu ayebi mingi, eza na eloko te oyo okoyebisa ye. Okoyebisa ye nini? Oyo Oyo okobisaka eh, eh, te oyo oh, totangi bokozala na discussion ata ya puku oyo o oh, puku oyo akendaki boye yo oyo alobaki a ah, te apesi yo lingala moko na français botomboki bozalaki na français na koswana bokomi na lingala tusuka bokei na monoko ya mboka me motu oyo alingi kozwa mwasi mingimingi boluka mwasi oyo aza na ezaleli ya malamu mama jose na kati oyo te mwasi aza na ezaleli malamu mwasi mosusu omona ye ntango baza na libanda aza na ezaleli mosusu ntango akoti omoni aye kobimisa vraiment caractère na ye abombani eloko wana ngai napesaka bapapa faute mwasi ntango azoya na libala auti epai na bango na bizaleli oyo ya ye yo mpe outi epai na bino na bizaleli oyo ya ye liboso ntango yo ozozwa mwasi olingi ye mingi bomba bolingo na yo obanda koyeba mwasi oyo aza nani mwasi oyo aza ndenge nini obanda chaque jour ovandisi olobika mama omoni nga ndenge naza boye ngai nazalaka boye ngai nalingaka boye te ngai nalingaka boye te mwasi wana abanza koloba mobali oyo alingi ngai yo to alingai makambo makasi azoyebisa nga boye obandi koyebisa ngai alingaka bongo te soki nakutaka bongo antuka tokoyokana te obandi kolakisa mwa karaktere lokola mwa moke olembisi ndambu mwa moke olembisi ndambu muntu wana akozala na kobanga ozo asali mwa erreur ngai nalingaka bongo te ovandisi olobi alobi e nayokaki na ngai e limbisaka nakosala lisusu te akobanga me yo ta mwasi aye abandi kosala abandi komeka ezalaka lokola moto azomeka abandi komeka biso mpe tozalaka na esprit abandi komeka ah, chéri eh, ne te fais pas eza bien eleki eh, chéri ah, ah, problème eza te eleki asali mabe nyonso yo oza kaka eza malamu eza malamu bongo ntango yo eleki nde oye kolobaka eza mabe yo olekisi yo oso omemi ye na ndenge ya mabe oso obandi kokate ye mwasi ata bandeko na bino baye akipaka te ayebisaka ah, bazalaka bongo yo okoki mpe bango te talela ngai bozokende ntango akokomela yo lion na kati ya ndako wana okomi kaka ah, basi nyonso bazalaka bongo basi nyonso bazalaka bongo te eza na basi mpenza baponana mpo na libala bazali avandi mpe apesi yo alaise bazali papa koloba ke basi nyonso bazalaka bongo te mpo bamama na biso tozomona omoni moto mosusu bakufi kaka na mobali na ye bana bakoli na bakoko bongo ye babota ye ndenge nini epuis mobali wana bato bazobanga balobi e mama oyo mobali na ye wana e papa wana tetetete o papa te bakoli na mwasi na ye wana azobanga ye ntango ozozwa mwasi sala tu mwasi abanga yo papa eza eloko ya motuya makasi sala tu mwasi abanga ye abanga yo eza na eh, temps oyo ya makambo boye temps mpo na boye temps mpo na boye temps nyonso eza kaka ya hihi te mwasi eh, ezala na bata mosusu oyo mpenza ozosimba mpenza me ozotika nano na maboko kofina makasi te mpo akopumbwa kotika mpenza makasi te eza mpasi soki ofini ye mpenza omoni akufi otiki ye mpe apumbwe mwasi ya bizaleli malamu yo okoki kochange mwasi mpe aza na bizaleli mabe ta bamama mpe bamama mosusu mpe bachangeaka mibali mobali apesaka bato mbote te papa wana aza kaka elongi boye mm, mm, papa boyi te pesaka mbote sheri na ngai mbote eza nini akomi kopesa na mwa soni wana ah, ah, sheri pesaka mbote zala bien na bato omoni mokili oyo bozala na conseil na libala conseil esukaka te bamama bateyaka bango ntina age nyonso ozovandisa mama mama boye na boye mwasi na ngai ngai nalingi yo boye nalingi te nalingi boye te nalingi koyoka yo te nalingi bakamarade te nyonso wana ezokontribue na likambo ya libala me mingimingi totala kaka nalingi mwasi ya pembe azala boye azala boye azala boye biloko kaka ya nzoto me na kati ya pembe wana oyebi ndenge ezali te pembe moto akoki koya pembe mwindo nde akoki koya mwindo te me pembe moto akoki koya pembe toza na bato ebele ondimaka lisusu te ke azalaki mwindo eza na basi mosusu osokoli ye mpenza mpenza otali bato nyonso alobi eh, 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 mwasi ozalaki mabe tala ndenge akomi lokola bana toza kobota bana omoni mama ayebisi alobi mama mwana ata aza mabe sokola ye bongisa ye okomona lobi ndenge akozala nde eloko wana bato ebele bayebi te bato ebele babungaka nzela e mwasi boye mwasi atanga bien Mais atanga, yo mpe tangisa ye classe oyo ye azala nango na kati ya libala. Mama José, classe, classe ozoloba ya caractère, mais nazonga na mokie, classe oyo olobaki mwasi ya mutu babana, mwasi oyo aza ya libala, mobala bando otangisi classe, mibali ebele baboyaka mpo ayo akomaki aleki niveau moko boye, akomi komalmene ye na ndako. Yango mona mingi bakoma koboyake, akoma kolingake naya kokuta ye deja na bakalite na ye azalelaka nango. Nga mpe na ye kaka alingaka te ke nga nabongisa, nabongisa ye, mpo soki nabongisi ye makasi, ye mosusu bato ya libanda bakosepela na ye. Yango eza eloko oyo bapapa batia na mitu. Aza mwasi na yo, papa. Soki yo olingi obongisa na ndenge yo omemeli, okoki kobongisa ye na ndenge ya kosolola malamu na toli na mwasi na yo. Mingimingi basi batanga mingi, toza na, nayebi awa awa toza na ekole moko awa, nakoki kotanga kombo te mpo ebele batangi awa. Mama José, wana nini? Bino bozalaka na ndenge na bino. Ekole wana, baoyo bayebi ka ndenge na koloba bakoyeba. Ekole wana eformaka bana très bien, mais bana wana basalaka misala te, baza na lolendo moko ya kosakana te. Soki aye mosala, hey, nga mwana ya kengani, hey, nga ekole esalaka mwana te. Okei kotanga mpo oyo osala mosala, misala nyonso bazo, hey, te, te, hey, hey, biso hey, na ekole oyo ngai natangi, omoni azalaka bongo. Baoyo bazalaki ata batanga na ekolo wana te, bazwa misala, basala, bakende liboso. Ye aza kaka na titre na ye wana, na mwa chapeau na ye wana. Nga mwana ya ekole boye, e biso toza bana ya ekole boye, e toza e bana ya ekole boye, e okosakana na bango te, e biso toza bana ya kingandi wana, tozalaka basalaka mosala te. Nayebi bango. Mwana soki akei kuna, azalaka na lolendo. Meme soki bobengi ye meme na makambo ya bafete, oyebisi ye: "Papa, fete oyo eza boye," yo koloba boye, yo ah, ah, ye azwi te. Biso totanga bongo te, papa, ezalaka bongo te. Batikali ebele, koyeba ye elekaka te. Ezalaka na makambo mosusu, mama Darling, oyebi mpe otikali mpe ekili babala batangisa yo. Ezalaka na makambo mosusu, okei mpe place boye, yo oyebi otikali nanu, obatangisa yo nanu, otala nanu bato wana, obomba nanu oyo ozali. Me bango te, basalaka mosala te. Ekolo wana, mwana soki okomisi ye kuna, asalaka mosala te, azalaka kaka: "Ngai naza mwana ya kingani, e biso tozala bana ya boye, e ngai kosala mosala, bakofutanga combien? Nga mwana ya kamwe, bakofutanga combien?" Bazalaka bongo. Bato mosusu basala mosala bongo. Soki okei ozwa mwana mwasi ya ekolo wana, otie ye na ndako, okoyebisa ye nini? Ye ekolo na bango bazalaka na makambo wana te. Okoyebisa ye nini place wana? Omoniki asaka azwi eloko wana na motu kaka na ebandeli. Mais eza na basi mosusu batanga mpenza, bazosala, mais baza na respect na bandako na bango, na mibali na bango. Ayebi ke mosala, mosala na ndako naza mama, na biro naza madame, mais na ndako naza mama, mwasi ya kingandi. Azwi badossier na makambo nyonso, atiki na biro, akomi na ndako, aza mwasi na maloba ya mobali na ye na komikitisa. Aza muntu moko alobi ke natanga mpo ngai nasala, mpo tokutaki mpe totanga, me natanga mpo ngai naye komanipuler mobali na ngai, namema libala yango soki ndenge nini, bafamille ya mobali ndenge moko, bato nyonso. Omoni kaka bato ozodimine te, baza ebele bana basi batanga, me bavanda na mabali na bango bien. En tout cas, soki bazali, Nzambe azwa lokumu, bokoba kaka bongo. Me oza mosusu atanga mpe te, me soki omoni ye moto atanga, atikali nsima. Me mwasi, mwasi ifo ezaleli. Kala bato baza kopona basi te, bazalaki kotuna-tuna, me bazwi, omonika mwana kingandi, e papa na ye aza boye, e mama na ye aza boye te, mwana na ngai abala kaka, abali mpe basilisi bana. Nayebi ke mpona e, moto atuni na limboleli ye na makambo nyonso. Mwasi, mwasi eza ezaleli, mwasi aza classe te, mwasi aza taille te, mwasi aza nyonso oyo ozomona wana te. Mwasi aza ezaleli. Okomona mobali engambe, mobali kitoko, otali mwasi na ye, bino nyonso bokomi kodiotana. Onde mwasi na ye, botuni mbala ata 5, ende mwasi na ye, bato ye mwasi na ye, ah, eh, tata oyo mpenza, oyo nde mwasi nde oyo Nzambe aponeli ye. Azoyoka ye, azoyoka ye. Okomona mwasi mosusu, tala mwasi, otali mwasi, oluli mobali abimi awa, ah. Eh, ote mobali na ye, mobali na ye ye wana. Oyo ye na ye bizaleli ekutani, bazokende ensemble. Eza likambo ya bizaleli ekutana. Kitoko ya mwasi eza na ntina moko te, bizaleli nde eza na problème. Bato ebele bawelela sak mwasi ya boye, eh, namoni mwana mwa, eh, eh, eh. Oh. Aye na ye akomi, eh, soki nayebaka kitoko wana, nzela mino wana ekomi etali na coin oyo etali kotoyo tai wana, mabele wana ozala kolula wana oza na ntina te, okomi lokola okweye liboso ya mbeto. Kasi beta nzango batala yo, ozokoka lisusu te, moto akosimbela yo nzete po osote aza lisusu te, akomi kaka loboko elembi nga, eh, eh, eh. Tala nyonso eza pasi ya motuya. Kota bondela mwasi na yo aye, pesa ye conseil lokola leki na yo, komisa mwasi na yo lokola leki na yo, arespecte yo lokola yaya na ye, ayeba ke oza mokolo, mpo mibali bazalaka mikolo, apesa yo nano respect ya kimokolo wana na makambo nyonso. Okomona bokokende malamu na libala, bokovanda malamu. Tozo tozalaki na mabala, mobali azosalaki se ayebisi yo soki ondimi te, okomona olobi kasi bapesa ngai kaka, ondimi kaka respect wana oyo bapesi yo wana, respect wana elingi ekomisa yo ntina liwa, me oza kaka na respect wana. Me Nzambe abatelaki mpo amoni respect ezalaki kati na biso, Nzambe abatelaki. Merci beaucoup maman José, comme déjà presque na fin émission na biso lelo, mot de la fin na yo et puis bambote na ba fan nyonso ya maman José. En tout cas maloba na ngai ya suka ezali kosenga ke baoyo nano bakoti na mariage te bazala choix ya malamu. Ozotanga na moto, ozotala ye, ozosolola na moto, ozoyoka parole, moto ya mabe pe ya malamu kaka na koloba na koyeba. Et puis tosenga Nzambe discernement mingi ezali makasi. Saint-Esprit kati ya moto ezali moto, eza na babiloko oyo elakisaka ke lolenge ozokende, meme ba ndoto, meme ba vision, okomona. Okomona mwasi mosusu ozwi ye na pete moko boye, me mwasi Nzambe aponeli yo aza na niveau moko te, me moto oyo akopesa yo respect, yo moko okopesa ye niveau oyo yo olingi. Yango bamama pe biso mingimingi tosalaka choix te, mibali nde baponaka biso. Otali pe lisolo wana mwa litoi wana oyoki pe, olingi me ebele osambeli pe Nzambe place nini nazokota, Nzambe akolakisa yo. Eza pe na mibali mosusu baza na ba caractère pe ya makasi mingi. Nayebi mobali makambo makasi, avandi kaka na mwasi, amesani na ye. Bapapa pe bochange, boza na makambo makasi. Bapapa mosusu balingaka oyebisa ye likambo te. Bapapa mosusu bazalaka na binemi, mwasi na ye mpenza azweli binemi na ndako. Oh papa, ezalaka te. Akomi atuna boye, mbongo otiki na mesa, atuna boye, atali boye. Mobali mosusu adongolaka mwasi, mitali boye, olobi ngai naza ndenge nini, adongoli yo mpenza. Eza na mibali mosusu baza na makambo ebele, me biso bamama tosupporte kaka mpo mosala na biso eza ya kosupporte. Nzambe apesi biso mabele, tomelisi bana basi, tomelisi bana mibali, nyonso wana mpo topeze. Oyebi mwana mobali moko akotungisa yo soso na libele, yebake mobali mosusu aza bongo, mwana mwasi mosusu bongo, yebake eza bongo. Nzambe apesi biso responsabilité monene mpo tozala ba mama. Mama aza muntu ya mayele, mama aza muntu ya bwanya, mama nde atongaka ndako. Ndako sa mama eza ya kokufa, eza ya kobeba. Ata ndenge omonaka basalaka boye wana, sans biso eloko moko te. Mais biso to protéger bango malamu, tokoba na bango. Makambo mosusu otali oseki otiki kaka, totika makambo ya binemi na kati ya ndako. Papa moko alingaka oyebisa ye boye, akangi binemi, mama ke ngai nde nakotikala binemi, balobisanaka te. Binemi oyo akomi koyoka mposa alobisa oyo akomi ngai nakobanda te, eyaka ye moto abandi, bakomi kaka bongo. Eza mabe, makambo nyonso wana toyebi yango eza mabe, eza na ntina moko te. Boswani moke moke, okei papa limbisa ngai soki omoni mabe nasali boye mpona boye. Et puis likambo mosusu, bato mosusu omoni mwa papa alobi yo olobi, papa alobi yo olobi, ebele balongolaka bango mino. Papa akomi na kanda, yo ozalaka motema esuki, azwi eloko abeti yo. Nyonso wana Tozala malamu na kati ya ndako, bana na biso babima na ndako na biso na bacaractère oyo ya biso. Oyo ozosala, bana bazotala yo. Mokolo mosusu okotuna, alobi: "Bamama, si namonaki ozala kosala papa boye." Okozanga eloko ya koyebisa ye. Bamama, biso tozali kaka mpona kobongisa, tozali mpona kobebisa te, mpo mokili oyo ekoleka, makambo nyonso ekoleka, vie tozali oyo ekoleka. Nzoto oyo eza eloko ya pamba, ekopola mpe ekobeba, ekozala bilei ya banyama, ekozala bilei ya bamitiopo. Mpo na nini ntina tomikomisa na yango? Mpo na nini tomonisanga yango bapapa pasi? Papa, yebaka ke nyonso ezali pamba. Bokoba na basi na bino na malamu. Baoyo bazokɔta na mariage, Nzambe asunga bango bapona choix ya malamu, me batala bizaleli bakoka kosupporter. Bopesa mwasi toli, mwasi alembaka toli te. Papa, nayebi ke napesi mwa mona ngai ya suka. Balandi na ngai nyonso, bisika nyonso bozali, mama Jose alingi bino mingi. Soki nasali émission te, nazokaka mabe. Nalobi: "Hey, Nzambe na ngai, tosololi te." Nayebi ke tosololaka na bandako na bino malamu. Merci beaucoup, maman José. Bambote na yo. Mbote na ngai nazopesa bandeko na ngai nyonso ya Congo Check Check. Napesi bino mbote, baoyo baza misika, baza na Italie, baoyo baza na Londres, baoyo baza na Canada, baoyo nyonso bobengaka mama José, nalingi bino mingi. Soki bomoni bolingo ngai nalingi bino, en tout cas nayebi te. Check Check nde masolo, Check Check eza bongo. Bos'abonner, bozala ebele, Nzambe asunga bino. Merci beaucoup, merci encore na mon boss, mon patron, papa Sibou Mutombo. Merci papa pour la confiance. Bon d'accord na maman Madongo, ma la patronne, ah, moi ça ya fioti ngoma, na souhaite bambote na yo. Pourquoi pas na mobali ya moto, hein, Dode Mavumi sa João Pedro, motema Clarisse Plasma, bambote na moto na Nzambe, mbote accord na vie na nga JP Panda, 5 fois Ballon d'Or na Suisse, mon vieux, mbote na yo. Merci encore na mon réalisateur Metiti Mwazosake, toujours bon na émission kitoko boye. Vraiment tozokabwana déjà, tomonani, bye. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.